Baguerre ya te, guerre ya te, guerre esi bamise wa moso na wenge. Tonosola te, tosolaka te, toyebani mpe te, toyebani, tosolaka te. So tokutani, boswani te, eloko te. So okutani kaka face. Guerre na makasi oyo ozala ebangisa yo mpe ilele? Eza te, eza te. Bien, biso nayebaka histoire ya matanga wana ezala mabe. Matanga mo obundama na bandele? Matanga wana, donc wana Osela yaka na moto ya 4 pneus. Eleka nini? Eleka ndeni? Ezalaka ndenge nini d'abord? Wana nde kote naliaki bato tu siko. Elekaka nini? Onga nafana na palais, ota mpe mikili. Bato tu bazalaki wana, badie nanga Jordan Kusa azalaki mpe déjà na matanga, bazali na bafali eyinda mabe. Selo atya bango mpo asakana te. Celescram ate bango mpo na ndeni? Tolinga toyeba na mwa vraie histoire. Atya bango bamisa maison mère. Ate bango mal à l'aise. Batya bango mal à l'aise. Banini, mwa Moros ayaki ngai. Mama Moros, pourquoi babengaka mama Moros? Mpo mama Moros eza bakaro oyo x oyo bando osenga boseko soki eyinde. Mais ntango nakomi, bango epanzani. Oyaki mpo parce que batie Jordan okosa choc to mpo batiaki Fali nde? Batiaki bango ti ma mpe nanga Jordan kutu bazalaki wana, bazalaki wana. Donc molungu ezalaki chaud, ezalaki donc yanga na telefone. Il paraît Fali moto abengaka. Il paraît te, Fali moto abenganga na telefone. E ntango okomi, obamba libanga ya monene. Abenganga ma na tiombo bani mbo ju oza place nini? Nga azanga na palais. Ntango nakomaka na matanga ya dikapu telemi kete bo ngamona bana na bal. Beta na bal, beta na bal, parce que moto atie moto mal à l'aise ezalaki Sele oyo beta nani bal. Sele, basele bamata, obike basota bamire. Nayaki na moto osote. Moto etikala wana te. Totuna mwa question. Bato ebele balobi lisolo babetaka ya Héritier ki abetama na ista ezalaka Héritier te, ezala yo. Wata so atelemi so aoseka fort. Balobaka basombisa Héritier Wera peinture akende otya, alors que fo yango ezala moto aprovoka to asala yango ezala Cambodge Ilele. Est-il vrai? Aluka baproblème. Nini etindaka? Nani excitaka moninga mpo bolanda ye? Etindaka aya na kanda makasi. Ya blouson ya vie ya salopette vie na ye. Nayebisa. Moto alongoli yango sito alerte ebimi mpo balongoli eloko ya vie. Eloko ya vie. Ta nde mati. Master yango oyebi ke oyebi nga tokabani Héritier wana. Héritier yebisi nga toki fasi mpo na se moko kote kuna na se bamila bayaka tokima mona omoni mona hippodrome fo dumu mpe elali na drone tolanga likolo. Otelema likolo ya batutu. Nini oyo ozokana kosala osali te? Na ndule eloko asikia te papa, beta to papa. Boza mwa de. Omeya te, tobetaka tokabola ti. Yo na champion. Champion koya te na hippodrome na biso, komeka kutu oya te. Aya te pourquoi? Aza quartier la te, aya te pourquoi? Eya te, eza warrior, oui. Besoin de vous restaurer en région parisienne? La solution, c'est avec le groupe BL chez Mobobo, spécialiste de la cuisine congolaise et universelle. Le groupe BL chez Mobobo avec des menus variés et très savoureux à votre portée, à consommer sur place ou à emporter. Restaurant BL numéro 1, situé au numéro 2 bis, boulevard Carnot, 94 140 Alfortville. RER D, station Maison Alfort, Alfortville. Restaurant BL chez Mobobo, numéro 2, situé au numéro 99, rue du Général de Gaulle, 94 350, Villiers-sur-Marne. RRA, groupe BL Mobobo, le numéro 1 de la restauration spéciale. Cuisine congolaise, RDC et Lokomakasi. Dans un cadre reposant et romantique pour vos repas d'affaires. repas intimes ou repas de famille avec des plats spéciaux. Ndunda ya mosaka, pondu ya madesu, ntaba ya tonon, makayabu, mbisi, makemba, loso, fufu, liboke na nyonso oyo bolingaka, modèle ya mboka na biso. Ntaba, marque Mobobo. Rendez-vous ou passez votre commande et réservation au 06 23 98 88 88. Demandez le groupe Restaurant BL Mobobo chez Blaise. Les émissions, une longueur d'avance. Pamela Chibaka motema ya Zebele Mobobo Blaise. Voilà, mesdames et messieurs, vous qui nous suivez de partout, vous qui êtes branchés en train de suivre le vôtre Patrick Massidi. Comme vous le savez tous, l'émission c'est le goût du beau, le goût du beau, ça parle de l'art. Merci à vous, merci à toutes les personnes qui se disent que émission oyo ekokani na ye, toboyi, to comme ça, émission ekokana na buzoba, tokokisa yango na bato mayele. Merci na bandeko bapesaka biso, baza na hospitalité ya kopesa biso force ya koloba ke émission oyo tokoma kopartage yango ekokana na biso, tozala na bolingo oyo topesaka na évolution ya Congo, na évolution ya culture na biso congolaise, topesa yango mpe na kati ya émission oyo. Merci na bino baye boza wana, bozosala yango, et lelo toza bongo na plaisir ya koyebisa bino que toza bongo na artiste musicien. Artiste musicien, ba vrai musicien ya musique, eza bango oyo nde basimbaka na nsima, bango nde babetaka, bango nde balobelaka ba artiste chanteur, bayebisa bango awa okoti bien, awa osololi bien, awa olobi mpe mwa makambo ya bien. Il s'appelle comme ça, il est le ministre, le professionnel. Pourquoi ministre? Tokoyeba bango awa na kati ya plateau. Bonsoir na yo, il est le ministre. Bonsoir Patrick Massidi. Bonne santé. Ouais, ça va, ça va, ça Bien va. habillé, hein? Ah, merci. Ah, toujours chic. Merci pareillement donc. On nous met la peine à porter ça à Relengi. Et là, c'est quoi, on met la porte. Ah, il va s'écrire, il va s'écrire. Il va tous, il va tous, il va tous en deux. Il va tous en deux. Artiste a payé aussi celui. Tozomona na nsima bilan na yo, tolingana totuna yo bilan ya 2024 po tozwi yo te 2024 mobimba, tozozwa na 2025. Bilan nini ozosalela biso na 2024? En tout cas, na 2024, en tout cas, bilan ya kitoko, hein. Eza vraiment positif. Parce que en 2024 wana tozalaki na Londres, na vie nanga Koffi Olomide, mokonzi déjà. Napesi bambote kotaza, donc c'est le 9 juillet, toza na dans un hippodrome. Hippodrome de Vincennes, oyo mpe tosolola yango. Tosolola yango. Voilà. Donc, na 2024, wana, na bimisa esi o piste na ngai moko, Reviens à moi. Reviens à moi. Yango ezoleka na TV wana, bozomona. Donc, na kosenga na bato mingi basabone na chaîne na ngai, Il est le Cambodge officiel. Donc, 2024, totiki yango déjà. Po tokoti topréparé biloko ya 2025. 2025. Mais na 2024, bato ebele babetaki ilele mpe place moko beti te, toloba ngo lisolo. Lelo boza bato mpe bapesaki Paris bilengi, bopesaki Paris esengo, ntango miziki ebetaki te, ntango miziki mpe ezongi lelo, totyango mpe kaka na kati ya bilan na oti. Ouais, oui, oui. Opesaki bato mpe esengo na kulutu na ngai, napesi ye Emile Alias, topesi yo mbote place ozali, bosepelisaka bato kuna. Na kati ya bilan tokotisi yango kuna, elelo ilele ye moko abimisi biso opus. Nini esali ke ilele atikela biso nsima aya liboso akoma chanteur? Est-ce que influence yo déjà? Ba omoni Masidi, omoni makambo ndule oyo ya musique. Biso toaccompagnaka ba chanteur. Parce que ba chanteur, ba chanteur mi bana visibilité ebele ke biso. Peut-être omoni ke ba chanteur ka bango bazobonga. Ah, mais po kombo eyebana, mais Kombo eyebani, mais na makambo. Omoni ba chanteur babwaka Patrick Masidi, abwaki Bienvenu Ngoyi. Comprendre? Ba biso, biso bwaka bato te. Et comme na studio, faut pesa chanteur abwaka. Donc, lokola toza pe ba artiste et musicien, ba vrai musicien vraiment, donc biso sala la musique. Pour na kosala ta musique instrumentale, hein, sans voix, donc musique ka. Teki pe tekami. Soki mboka na, soki, soki mboka na biso mi ezalaki ma donc, hein, ba industrie musicale wana, donc. Donc, na kosala musique. Musique Instrumentiste, voilà. ou donc instrument wana, Voilà. instrumental wana, voilà. Donc, instrumental kaka. Beti ba partition, ba ba yeto beti kaka. Teki yango pe. Mpe na Chico. Mais lokola mboka na biso ba leader kaka, bon. Koyemba mpe eza mabe te. Koyemba bato neti biso na Kuba bato bayembaka. Ok, bakongolais tu bayembaka. Bakongolais neti biso neti tozala bachanteur. Bato tu ba bachanteur, bato tu ba musicien. Donc explication tika esprit donc nga na moko yemba ya te mpona bachanteur bango kaka nde babongaka te na moko yemba parce que komi libre libre bana na poto vomi na misala banzembo na ngai. Inspiration liboso, nzembo liboso esalaka succès ya Mamadou Arisha. Nzembo ya liboso ezalaki ya Richard Arizo. Richard Arizo oyo esalaka succès nango. Mbote. Inspiration, inspiration nango kaka. Bon, nzembo wana ezalaki natya yango na FBT mais nzembo yango. Ouais. Ok. Soki soki na libre parcours station service wana nzembo wana nzembo tika kuna. Donc sikoyo na remixaki yango parce que kuna ezalaki na seben. Nalongola maloba misusu na bakisi maloba misusu. D'accord. D'accord. Bo amour a vrai eza ya yo Simo Lingela Didier Ikoko. Yango wana amour est vrai eza ya yo Richard Arizo. Donc même maloba wana mais na nazwi maloba na nga ndambo wana bakisi maloba mosusu. Nga napesaka idée ya kotya seben na kuna koto okomisa ngo mwa rumba. Banzembo na nga normalement na FB team ezalaki rumba. Ok. Donc dicap na komisaki yango seben. Yo da drummer fu beta seben. Ok. Voilà, mais ezalaki na idée na yo te, mais ezalaki na idée na nga te, ezalaki na idée na nga te. Ngai idée ezalaki ezala rumba. Ok. Vraiment rumba ya danger donc. Toza amoureux. Là-dessus non te, ya amoureux, merci na bandeko nyonso bakotala biso. Merci na bienvenue Ngoyi, merci na président Regan, merci na bandeko balingaka ba soutenir vraiment émission na bango le goût du beau. Bo partager, bo kata ba partie na bino bosepelaka po lelo eza mpena ya koloba eza ebele. Tokosolola na ministre, aza ministre totala département nini place nini na touché ba événement ezozonga na poto, ba événement ebetami mpe na poto. Totala nanu kote ya ba concert. Ilele ministre, lelo ozali moko ya bato oyo batalaka misiki mpe na angle mosusu. Lelo ba concert ezongi, soki otali na ba concert, ba concert na otuna ngo souvent na ba mission oyo baoleka awa na plateau, concert nini oyo ebetami na poto oyo olobi te awa c'est du professionnel, awa c'est du musique, awa musique etikali? Concert nini etikali na esprit na yo ilele tant que musicien aussi, to na bato mpe bazotala biso? Na ndenge totali tele na batele. Ouais, na ndenge totali tele na batélévision. Ah ouais, ba concert tout presque ebetami bien. Neti ya Fally ebetaki très bien. Sentiment qui est lumière, musique, chant, spectacle kitoko. Ok. Adidas Arena pe elekaki kitoko, son lumière kitoko. La scène musicale moto na tembe. Toto. Torina moto na tembe donc. Otalaki scène musicale pe makambo spectacle oyo sentiment qui est musique, lumière, son. Kitoko makasi donc. Voilà, Fabrigas pe tozalaki na parce que tu demandes un Simbaki. Casino. La Casino de Paris, au moment qui fait son, au mm. musique, donc, il bien. Donc, c'est la félicitation à bango tout. Donc, on a musique ndango wana, moni biso biso betaka live. Tokotita ba live, bino bobetaka live. Biso betaka live, biso ke Congo. Po kobeta live eza bato tout hein. Kobeta live vraiment donc on interpréter ndenge CD eza bo interpréter ngo. Eza blague te. Donc nous tobetaka live wana non faut omoni RDC eza ma berceau vraiment ya ndule. Voilà. Biso ba Congolais donc. Moto akoleka biso na live te. Mboka moko te koleka biso na live. Mboka moko te koleka biso na live. Mais tolinga totuna machine moko ezalaka wana. Machine wana toyebaka yango te. Ndenge nini batteur apesaka basiste passage to akota? Otomona neti basse ebetaka na drum. Ekendaka na basse na grosse caisse. Bordeaux na likolo na tout tout yango tout na nga likolo. Ok. Wana yo zongo na lokolo. Ndenge na ku ya beta so basse. Ok. Yango moni ekendaka ndenge moko. Mais musique eza yango musique ba bindu ba na français ba nini. Et so agréable à l'oreille. Nga na beta bilo mususu, ba beta bilo mususu. Ya beta bilo mususu, ya mbonda beta mususu, beta kichaka chaka mais sangani. Sali son wana. C'est eloko moko ebinisa bato. Tomona bino souvent. Magie. Soki ozobeta tendance nyo ezalaka otali bassiste, soki ozobeta na batterie. Nga contrôlera tout. Tomona otala bassiste. Otala tout le monde. Otala pe plus moto alomba mais ebima ndeti mwa son moko boye ensemble. Kasi kasi parce que batterie nde eza base ya musique ti. Okay. Batterie na katikati, batiaka drummer na katikati parce que a contrôler boye. Donc tokei nga na banda ya musique ka ka ko donc tobeti tobandi musique. Tozonga na kati ya studio. Na studio nani akotisaka eloko ya liboso? Donc na studio drum kama ndeko ta liboso. Pourquoi bapona na drum? Mpo yango nde apesaka ligne. Poti ligne bato tu baoya après. Ata ata na programmation soki ba programmer chant batterie ekota bakule drum. Après bato tu baoya bato tu baoya na nsima. Osisi na drum ata na live studio tobeta drum nanu drum ekota nanu tobetaka live ya neti kaka tobeta ndule mais drummer tobeta correct drummer obeta correct donc olemba te okende mbangu te donc ozala kaka boye. D'accord. Voilà donc drum ekoti so drum ekoti kitoko oyo babaziste baya kobeta na nsima baya kolanda biloko nga na salisali wana. Nazwi wana eza eloko moko biso tolingaka deja ba par curiosité na ngai natuna yango mpo esemblaka biso mwa difficile. Ozomona ntango ozalaka wana lito ezalaka koto heure moko soki olingi obeta passage ogangi. Donc mpo eza baartiste mosusu mpe batikalaka oyo bandi tolongwa awa tokokenda note mosusu bafo na signale par exemple comprendre po mpona lamusa bango. D'accord. Ou bien toke boye. So olandeli mingi ngai ata mosu nabetaka passage nabeti ridakata so nabeti ridakata solisi nayebi ke tokokende kakadakada gbengben lilo comprendre donc wana namemaka bango. Donc tokotambwisa équipe wana. Merci na bandeko nyonso batala biso tozokende lentement mais sûrement na kati ya lisolo na biso na Ilele Kamboche. Omeka un peu tosolola makambo ebele tozwa mwa kala Ilele mpona baquestion ya réponse. Voilà, tozwa mwa kala fo lelo tosolola tu tomona Ilele retour tolobenga yango retour na ami na ye Héritier Watanabe. Bato ebele balobaki Ilele kosimba te ye na Héritier bazala place moko. To mosusu balobi non, baza bamaster kala bayebi bakose comprendre na bango si facilement. Donc Ilele akitaki mais kozonga ye libela azonga lisusu te. Qu'est-ce qui s'est passé na kati kuna? Tomonaki olekaki na bamission. Non, rien, toza bien, jeza nango bien. Badoki na biso kaka nde oyo yango yango ekomplikaka ti barendez eza te yango wana, mais jeza bien. Tozali na Belgique te. Voilà, tozali na Belgique, nabetema nzembo moko quand même. Malgré kopesa biso précision d'abord. Kopesa précision nakopena précision te mpo ya système yango ya mboko nde ekomi okopa te barendez tozwama te okomprendre. D'accord. Donc ofandisa nano makambo par rapport ya terrain. Makambo eza nango ya kofanda. Ok. Makambo eza nango ya kofanda mais faut oprépare makambo malema wana mouvement na biso. Mouvement na biso donc mtai donc tokozala wana. Voilà. Oyo meya te donc la team wata wana yoyebi. La team wata wana pale parce que nyonso yango wana eza cheval bayebi batrésor mbongo bayebi bastomi akafulek bayebi donc banegler sexy boy bayebi donc wana pale. Voilà, merci d'avoir bandeko tout batala biso Rémi Bola topesi yo mbote ya trop. Rémi Bola. Voilà, tonton Geno. Tonton Geno, tonton Geno de tous les Parisiens topesi yo mbote ya trop. Ministre tomonaki tozongaka mwa mwa nsima moke po 2025 oyo ekotelaki biso na mabe liwa ya ndeko na biso Serge Mignon. Tokosolola tokosolola nyonso tosote kuna te. Si si. Oza mpe parmi. Ça fait des semaines, Serge depuis ba enterré, ça fait 2 semaines. Presque 2 semaines, presque 2 semaines. Idée wana tomoni yango Papi Kakola asala na Kini, yo mpe awa osala yango na Belgique. Idée wana est-ce que bosololaki yango bino tout? Bon, eza groupe moko, eza groupe bomoko biso tout babater tout tozala wana tout le monde. Ok. Toza biso tout bato tout oyebi kata bater donc bato tout tozala wana donc soki oza na bomoko te soki oza bater oyo oyebani te. Mais tomoni idée wana est-ce que nani aorganisaki yango na kati ya groupe yango? Fondateur. Fondateur aza nani? Président nani? Eza na mwa administration. Ezalaki fondateur d'abord, initiateur wana oyo azwaki idée wana eza Ketchup. Apesi fonde na biso mbote drummer awaze quoi. Ok, Ketchup. Ye nde fondateur. D'accord. Ye idée na ye abandaki wana Kin biso toya na mikili abengi biso akoti biso na groupe. Donc toza groupe moko. Ok. Tona groupe moko biso tout batitina, bachampion, bavie Rukule, bavie Duduche, donc bato tout, badrumer presque tout donc. Toza ebele, toza ebele vraiment. Donc, omoni toyele Seguin na ndenge na so badrumer. Toyeka na drum, hein. Voilà. Pourquoi te faire intervenir moi lisolo yango mpo tobeta masolo ezalaki mpe na kati yango eza pour 2 3 minutes hein. Observation na yo na matanga wana nini oretenir, leçon nini oretenir na matanga ya Seguin Mignon? Ah, vanité de vanité, hein. Munyango. Salazo diazo donc. Salazo diazo. Ouais, salazo diazo po soki yo obombi soki okufi ekomi ya bato mosusu. Ok. Milela mbongo na misombela bilamba na milatelela po mokolo oya okoyeba te. Kaka mbala. Donc ata okomi na mbongo lokola wa studio nde eza etondi boye. Otika na donc tosala zo bato mabe te. D'accord. L'amour du prochain esalaka bien comprendre. Tokosouhaite te moto akufa mais liwa ekoya heure tout. Anytime liwa ekozwa ngai mpe nakodaye na ngai mpe nafaze mpe na daye. Nakobima mpe na kar be ba okei. Donc eza mokanda Nzambe. Bato bele baretenir balobi ke matanga yango ezalaki place ya réconciliation, bamosusu balobi ezalaki place ba 12 obetamaki. Yo mpe oza parmi bato baleka mpe na Wenge, bamona mpe 12 yango ya Wenge. Wenge yango elekaka ndenge? Wenge, Wenge eza état d'esprit, hein. Wenge eza vraiment institution, donc Wenge eza état d'esprit. Wenge afana 27 ans. Donc c'est trop, donc nayebi Vincent bien, et puis Vincent nayebi nga bien. Le roi de la forêt, donc ayebi du grand soldat. Comment la Blaise Bula kobeta Werrason 12 po babiye nde moto abandaki 12? Ah. Mpo na yo olobaki nini? Mpo oyebi Nsoni bien. Bon, wana baza ba vieux, donc nayebi te, bon, nayebi te soki bawela ye nini, donc mpona baza ba vieux, na oloba ninga na nga petit. Baza ba vieux, bambuta, donc bakulutu. Mais nga na osenga na vie na nga Blaise Bula. O vie na nga Blaise Bula a Mongala. Mbuza. Nde mwana yo. Ah, nde mwana nga. Donc esprit, donc vie na nga Blaise Bula, donc nayebi ke esprit ezalaka trop. Donc na osenga vie bakoli déjà. Bayebaka kote nini bako balembisaka. Ata singa famille. Po wana ba ba master. D'accord. Donc bayebani bien, bakola ensemble, biso tout pe toa ba bandali. D'accord. Bino to bandali. Biso to bandali. Bandali ekendaka ndeni? Bandali ekendaka bongo mpe ya moko. Eza nango famille. Ok. Eza nango gravité, donc Vincent ayebi ke wana motu na ye, na be ingénieur Sele Bula ayebi ke donc batiaka na se. Batia na se. Ba batia na se, donc tala Wenge. Wenge eza ma patrimoine, donc so bamona bongo sikoyo omoni te ke bato mosusu baloba nini, tala bango na bango bango moswana. Nayoza mpena na de culture wana kote oyo latino kote oyo nga kalama na de quoi. Wana de wana mpena oza na état d'esprit na bango ndenge nini esalelaka. Donc kote oyo nakovandisa calme, kote rumba, kote raka bisiko ezwa mpe ya pression, ya pression ya mabe. Voilà. Tozama kutu bongo donc. Tonso atali mpe. Yango omoni nga sikoyo so na fani na batterie, ocomprendre ke so na obeta rumba, osentiment ke drummer obeta rumba. Ok. Soki nayebi na seben vraiment ke abetaka mpe seben mabe, donc na drummer likolo moko te. Noka langage wana trop ya drummer ya likolo moko, elingi oloba nini? Ba ebele mpe babeta likolo moko. Ezalaka nde nini drummer ya likolo moko? Ntango mosusu chant abetaka ne bien te, ebetaka seben bien. Ok. Ouais. Elelo, Chant ya rumba ma boye, donc mona ministre tosolo ngo mpe eza biso place ya jugement te, mais tokose na lelo so tobi totanga ba drummer nini bazalaka likolo moko oyo mona eza lelo. Totanga bakombo te mpona na lese bango quand même, c'est na télé, mais badrummer bayebi ke badrummer ya likolo moko bazali babetaka mpe chant, mona chant abeta chant bien te, mais seben makasi. Voilà. Est-ce que ezalaka défaut d'abord moto abeta? Oui, eza défaut. Ota drummer ti faut yekola nano chant. Na nyonso mibale nini ezalaka mpasi ya koyekola? Seben ezalaka mpasi te, yebi. Seben. Seben ezalaka mpasi te, seben ezalaka chant. Chant eza na ba makolo. Chant eza makambo mosusu. Chant eza makambo mosusu, seben mpe makambo mosusu. Konga sikoyo bien nanga mpo na école oyo nabetala ba grand drummer tout wana. Ba grand drummer, Titina. Voilà. Nga nabeta vraiment na ba drummer, donc nayebi ke mpona chant faut nalanda drummer oyo nabeta. Neti oyo na Seben nakolanda drummer oyo. Na chant olanda wana. Chant nakolanda oyo. Te, ngai na mélange, ngai landa moto te. Toza eza secret te, ntango obetaka chant, ngai na chant vraiment, chant mingi ya Quartier Latin, chant vraiment ya mingi na latino. Parce que olanda nani? Mpo kuta mpe bato babeta na chant. Te, ngai na chant, ngai vraiment drum, ngai ma kofandisa batterie eza président Godel Ofombo. Fumbo mpo atindelako beloge mission oyo bina mpe eza histoire vraie. Eza bassiste. Kasi obili soki eza bassiste, sikoyo mponga studio liboso kobeta na studio liboso, c'est Godel Ofombo. Ayebisaki biso. Atiaki yango. Ayebisaki biso, tosalaki mission mwa briefing mo yanga na ya. Alobaki yango. Moni sikoyo ati ngai biso mpe natalaki yango te. En tout cas, merci na président Godel Ofombo wana, vie na ngai. Donc so bien di formation na oyo baneti Godel Ofombo. Tokotisa. Ngai nandobeta nanga drum, mais ntango naza so pembeni na ye, atielako bamétronome, ocomprendre, obeta na studio po voilà. Donc nayekolaki déjà po banzembo ya Quartier Latin. Ngai nakoloba te ke nalanda drummer moko ya Quartier Latin, non, nando koyoka banzembo ya Quartier Latin. Banzembo ya Quartier Latin ndenge nini ke nazwi CD na tie, naoyekola banzembo wana ndenge babetaki. Non, franchement, nalinga tosolola vérité. La vérité yango wana ti. Ntango ozoyekola drum, il paraît ezalaki Il paraît. Il paraît, natia na condition mpona azalaki te, mais eza likolo. Eloba tonton Promo. Il paraît. Il paraît. Il paraît. Napesi tonton Promo mbote. Voilà, voilà. London. London, voilà. Tozala na London. Il paraît, champion, ntango moko ya kozwa yo na ndako na voiture na ye, koencadre yo mpo obima lelo ministre. Mais lokola monde ezalaka toujours na baingratitude, opesa ye monnaie de singe, abandaki kokite pa na ye na voiture, aye kozwa yo na Bandal, akotisi yo na car, aye na yo na répétition. Bon, wana wana olobi bien, olobi vérité, olobi mabe te, mais eya te ke vi ando olakisanga drum, non, olakisanga drum te. Banda kocomplétele yo baerreur no ebele. Te, nga déjà ntango naye test na Quartier Latin, eza souvent erreur te. Déjà nabeta da na bastudio, nabeta da confirmation, album confirmation, nabetaki yango déjà. Ya Godol Fumu. Abwaka il est le Cambodge, le ministre de tous les drummers. Kombo utaka kuna. Oh, mais oui, uta kala. Nga kombo uta depuis na ba New City déjà, ba kala kombo il est le Cambodge, comprendre. Vraie histoire na yo ya drum na yo, obomba yango mpo parce que nabomba te, nga nabomba, nabomba bwange. Eza histoire, eza histoire mpona champion abanda koya kozwa nga mpo moso nalobi yango ape ya tele. Te, eza tele te. Mpo na nini mosolola biso soki eza vérité? Ozala bodo moko te na biso, bodo nga banda obimisa ye. Ezalaka mpona bodo te, ezalaki mpona bodo te. Ayaki acontribue, alobi te oza na talent. Ekofi Olomide alobi te encadre ye, soki eza parmi bato baencadraka yo. Te, eza encadrement te. Ngai nasala da test, jour nasalaka test, nayebeda kobeta drum te. Si oyebi, mais oza professionnel na niveau ya Quartier Latin te. Papa, nga ma TV liboso bato ebele na TV wana na Togodo Lofombo. To biso na Delta Force, bato mosusu babetaka baorchestre ya quartier. Biso voyageaka déjà, tokenda bamwanda, basoyo, bakabinda, tozalaka na ba 100 $ déjà. Mais oui, na Delta Force ko tozalaka na balao oke po voyager, obimi, obimi Congo poso okenda, okenda soyo, Angola ti. Libanda Congo. Libanda Congo, comprendre déjà wana ba 80, ba 98, 99, imagine. Ouais, tosolola oyo vrai. Yango wana wana pembe nde yango wana. Donc ngai to naye quartier, eza te ke oyo nayaki mpe balakisanga. Donc ngai nayaki mpona boulot, naye koluka boulot na wana. Donc nakoma kotravaille na Quartier Latin. Ntango mpe nasali test, bazwi nga, nakoma kotravaille na Quartier Latin. Quand est-ce que yo banda kovoyage na Quartier Latin? Nano voyage na 2000, 2001. Na 2001? Ouais. Wana champion aza? Azali, tovoyageaka naye, tokenda bagabon, babraza, banini, voyage. Soki baconcert eza ya minene, yo obetaka quantième chanson? Nando banda ndule ti. Ozobanda, Kofi aza te, Kofi aza te. Oui. Kofi aza te. Yo azali titulaire. Soki Koffi amati, yo faut okita mpo champion amata. Kasi azali titulaire. Kasi wana nde banda kolakisa ke ye aza plus professionnel. Ti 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 ti, ngai nakutaki nde ye. Eza te ke soki tobanda nde oleki ngai, non. Ngai nakutaki ye aza titulaire ya poste. Ngai aza neti doublure. C'est ça. Balobaka bongo te. Na bato mosusu balobeli biso Cambodge ofuta mbongo malongi trop. Epa nani? Po obima na quartier la te boye. Epa ya nani? Mbongo malongi na kofuta epa nani? Ozala parmi bato banoya kovanda trop na Fally po parce que à l'époque nga kutu nga kuna kota quartier la te, Fally kutu atielanga te, atielanga te liloba te. Non? Atielanga liloba te. Nga na ya test ngai moko. Tosala test bazwa ngai. Test nosala yango na combien de bato? Combien de drummers oyo bozalaka? Ba batteurs bozalaka? Nga azalaka nalaka nga moko, nakutaka nde ve nanga champion na masala nga moko be Chico. Chico Bolebe azalaka mpe napesi bambote Chico Bolebe. So ye abetaka na quartier latin. Ouais, ipando obeta na quartier latin. Mais ntango nayaki, ebi kaka ngai ilele ntango nayaki wana donc. Nga na influençaka oyo na quartier latin mpo obeta. Ngai nga ma moto influençaka na quartier latin Fally. Dicap la mer. Ntango okota. Te, ye alobaka te eloko te. Ye alobaka eloko te. Influençaka nga ntango auti poto. Ntango auti poto, toye kotala ye. Toye kotala ye na palais, nga na masa na John Scott, naloba yango plusieurs fois makambo. Natalaki na commentaire émission moko nasala ye boye, omoni moto alobi o nde mika bino ka botika mpe Fally calme. Émission moko kaka Fally, Fally, Fally. Donc natala émission moko nasalaki na sœur na oyo Marlène, natangaka commentaire moko abi Cambodge soki olongwa kala tika Fally à l'aise. Obeta histoire ya histoire. Donc nga naya kotala Dicap la Mer ntango poto na masanga John Scott, natali mwana ma auti mikili. Ba ok, tant tozonga na masanga John, nga na bi ya nga ya fana kota quartier. Nde na kota quartier. Yekola ba nzembo na yekola siko ba nzembo wana ba ya quartier latin ba. Après na sali test. Bali ko ba teke na ya quartier latin. Après toki koluka maître 150 oncle ya Scrum, voilà. Ya mimapso mo fleki parambo. Na kota quartier latin bo. Voilà. Bato ebele balinga bayeba yango histoire. En plus, nde nanga kusa mpe atianga poa. Mabele nkolo topesi yo mbote. Tokutana ne jour wana, mabele nkolo topesi yo mbote. Jordan mpe atianga poa. Ok. Mais ministre, bato ebele mpo nga avant naya émission tosala na yo, tolukiluki bainformation oyo fale tosolola na yo, babi Ilele Cambodge azala parmi bato oyo bazalaka proche na Fally. Fally, pardon, nasisaka question na nga. Efali influençaka yo makasi ozala na quartier latin mpo depuis le quartier oza moto obanda kokotela ye na bitumba na babagarre trop. Si si. Na bitumba et surtout na batemba alingi abanda kotambola no trop mpo parce que na batemba omenasa Ferre na Fally Ipupa mpe trop. Yango abanda aya asimposa ke yo ozala kaka na quartier latin. Est-il vrai? Wana eza makambo déjà Fally tondobetela na orchestre ya kala déjà, donc tokola esika moko. Fally c'est nos grands frères, donc tokola esika moko, donc tondobetela orchestre ya Manzanza. Wana ezalaki orchestre nini? Na New City. Na New City. Biso outa na New City, donc comprendre togalera et puis totikala na New City wana chanteur na drummer, bato tu balongo, tokalaka nga na ye toyepe rep torépété mpe bino mibale biso mibale. Ya azobeta drum na kombo, ye azoyemba, azobina, azobwaka bacri, nga abeta seben sans guitare. Kote kote azali Fally so atala émission abate kambo ali mama ya solo. Totikalaka nga na ye bomona orchestre botika boyeka deux personnes mais borépété drummer na chanteur. Espoir nini bozalaki nango? Espoir nini bozalaki nango mpo bozala bobeta bongo? Yango na lelo, yango na lelo, yango eza boye. Yango lelo omoni keke nakoma ministre de tous les drummers. Wana ozalaki mpa Godelo Fombo. Akoma aigle. Wana ozalaki mpa Godelo Fombo ministre. Ministre wana ozalaki kombo wana pa Godelo Fombo. Te, apesanga koma ministre te ya président. Nga nga na makambo na ngai. Ok. Na makambo na ngai, le Cambodge le ministre de tous les drummers, napesanga masanga John Scott abwakanga bongo. Ok. Tozonga kaka na kati ya conflit wana, bato balobi bato tuna yo question. Bavandisa yo plus na quartier latin po parce que Fally comprenait que na bagarre ya bitumba de la rue azalaki moto ya makambo wana te, mais yo obandaki kobundele ba combat ebele oyo obundama na Ferre, est ce que eloko wana eza bien? Ah bana mandula mandula ekenda bongo ti bongo biso tolinga bato ya wenge baganye to na quartier latin tolinga te. So tokutani piken piken ya champagne champagne piken na forme piken na babodo tobotoli yo bodo koto ya wenge akomi na quartier latin. So soki oza makasi mpe ya wenge, bon, neti biso babodo po botola biso bodo elai mwa mpasi, biso nde nobotola bato babodo wana na quartier latin. Ah, oleka te. Oleka te ndenge nini? Bino nyonso boza place moko. Eh, biso sikoyo latino etaka latino. Bino nyonso bayaki bamusicien wana succès bokenda bino nyonso bashetemba. Tokenda batemba wana mpe omona kosentir ke o na shetemba ezalaki bato tu bana place bafandaka. Baklasse na bango. Oui, biso nofanda na VIP. Maison mère anofanda. Maison mère anofanda pembeni ya songo okota na entrée ya toilette, banofanda kuna na bango tout. BCBG. BCBG banofanda na se ya comptoir tike DJ Frank azalaka. Comprendre? Parce que moi na imaginer ça yo masidi histoire vraie. Depuis la biso. Sikoyo o sikoyo okende opise mpo leka wana kote balio bafandi bo balio bafandi kuna me mpozala kaka ngai osuba te oleka te obanga. Non, c'est passé mais non. Ebanda kose passe na nini? Obetina biso histoire yango ebanda koleka nini mpo olobi balio baza wana, bino sikoyo bozalaki moko bafandi kote wana, biso sikoyo kote wana na VIP. Na mpo wana banani batete bazalaki wana? Bafere, bakilkiton, baselesa. Bango tout. Bango baye au grand complet. Bafandaka kuna, biso ofandaka boye BCBG boye. Sikoyo ndeti yo bolingo suba ndeti natie yo po tosala na télévision. Na obanga kutu eloko te, nana pise mamo nake na koti na koti naleki bango ma wana nake koti. Mbote. Mbote te, tosolaka te, bagilaka tosola ndeni biso moko toyokana te, tokosola te. Mwane mwane oyo oloba mwane mwane kaka boye molangi bambami tokolinga kuta eloko moko esalama kuku te ke oyo ndeni soka bababa tumebimi. Donc omonaki mutu ko bato bozo éviter. Mabe ezala. Mabe ezala. Mais à l'époque bayebisa biso kérosène seri wana bazokangi bachaîne, est ce que eloko moko ezalaki vrai? Bakanga bachaîne nde. Bakangaki chaîne na Kingo. Ye moko nde o kérosène ye moko anolaka bachaîne chaîne, donc ye moko eza style na ye. Ata ti sikoyo so otali omona ata baga milai ti sikoyo. Wana ya style kaka. Ya style na ye, ya style na ye, banokangi ata ya style na ye anotia bachaîne minene banini. Et à l'époque wana c'est il ministre tobetama histoire yango na vrai. L'époque en face maison mère mpona okatisa toilette wana maison mère nana mibangi na maison mère oyo mpo bandotia mpena nga mpe ilele wi naza na nga me nzoso na tiemi mpe face eke mpe face. Te batutu batawenge batawenge basebonda azalaki wana, stelo azalaki wana, Macintosh azalaki wana, batadoso na misato bango wana. Selo, Macintosh, Bill Clinton, Papi Kakol, héritier. À l'époque. À l'époque. Et puis, ce qu'on a, ce nalekaka kaka nga dusolaka kaka. Nga ti tokuta nga dusola nanga kaka, donc nga kuna buka na te ko te te biso à l'époque wana ezalaki maki ezoyinda ya mabe basidi. Ah wenge yango moni bapete efanda. Bino nyonso bolingaka bapete bapete pe ntango ozalaka na général biso ba général ya kansela te. Biso bono biso ba 45 45 belle fois te biso bunda bitumba danger bakombe fana bayilele kambo fanda bongo donc obule kaka ke donc foboya kaka ah rien. Est-ce que le musique yango eza kaka na musique ezalaka so bongo te? Batonga ba acteur yango film yango eza kaka bino. Biaka te kasi tokoli ti tokoli yango nini lelo bamisia lelo baoyebana yebana te baguerre ya te guerre ya te guerre ese bamisia wamoso na wenge tonosola te. Tosololaka te, toyebani mpe te, toyebani, tosololaka te. So tokutani, boswani te, eloko te. So okutani kaka face. Guerre na makasi oyo ozala ebangisa yo mpe ilele? Eza te, eza te, rien. Biso nayeba histoire ya matanga wana ezala mabe. Matanga mo obundama na bandeli. Matanga wana, donc wana osela yaka na moto ya 4 pneus. Eleka nini? Eleka ndeni? Ezalaka ndenge nini d'abord? Wana nde kote naliaki bato tu siko. Elekaka nini? Elekaka nini? Fally azalaka, Selo azalaka? Nga azalaka na palais, nga nafanda na palais, nafanda na palais. Matanga ezalaka ya kote na biso ti ave na biso bave basenga ya père, donc so nabosani te. Kanga eyindi na moi déjà ba 14 heures banini, fallait na 207 agare wana. Silo aya na moto kangi pembeni na ye, yinda mabe na ye. Pembeni na Fally? Ok. Yinda wana sikoyo osengana bazulu, bazulu sikoyo bazali kota Selo, batubu, batubu ko batubu, batubu bazulu te. Bango bazali bapesa Selo. Bato ya Selo oyo batubu botete bapesa Selo te, bamata. Oyo basutena Selo. Biso sikoyo to Angola, biso sikoyo kote na biso sikoyo Angola. Dositi. Kali dositi d'Angola. Sikoyo nga nafanda na palais, tota mpe mikili, bato tu bazalaki wana, badie nanga Jordan kusa azalaki mpe déjà na matanga, bazali na bafali. Eyinda mabe, Selo atya bango mpo asakana te. Selo Scram ate bango mpo na ndeni? Tolinga toyeba na mwa vraie histoire. Atya bango bamisa maison mère. Ate bango mal à l'aise. Batya bango mal à l'aise banini. Amwa Moros ayaki ngai. Amwa Moros? Pourquoi babengaka Amwa Moros? Po Amwa Moros eza bakaro oyo x oyo bando osenga boseko soki eyindi. Mais ntango nakomi bango epanzani. Oyaki mpo parce que batie Jordan okosa choc to mpo batiaki Fally nde? Batiaki bango tu ma mpe nanga Jordan kutu bazalaki wana, bazalaki wana. Donc molungu ezalaki chaud, ezalaki donc nganga na telefone. Il paraît Fally moto abengaka yo. Il paraît te, Fally moto abenganga na telefone. E ntango okomi, obamba libanga ya monene. Abenganga ma na Tiombo bani kambo ju oza place nini? Nga azanga na palais, mais biso ozala matanga awa ndeni yo omonana ti tozala matanga, bato tu baza foya ti na biso na oya te maka na bato bakotala nga na palais, naozelaka naoya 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 naoya. Ayebi yanga ya suka oyo yango obango ya matanga, oza bilamba te obe nini? Mais comment ça na bilamba vivi toti poto kasi ona bilamba te nde nazoya po nga kote na biso so nabimi fo bato batonda. Kote na biso so nabimi kaka libanda fo plein. Pourquoi? Succès. Oh. Oui. Succès bino boza boza banana wana, succès ezalaki bato ebele. Ngai nalobi, nga naloba no ngai avant nabima natindi da message ke yebisa bato tu kuna naobima, tookema makolo ti kuna, bato tu baya, nakenda bango. Naye na Ngola mobimba te, yana wana neti ba 600 mètres sikoyo naokende. Yana ngo te so 1 kilomètre te, yana ngo donc à côté ba 600 mètres kaka pale awa matanga ezala neti kuna, do ba 600 mètres. Ntango na lave base déjà etemi libanda. Base ya Angola. Angola mobimba? Mobimba. Général azalaki? Bango mobimba, mobimba nayebisi yo papa. Yango totambola sikoyo na Prince, taka na Prince eza de bande ezoma te, tokita nga nga naya sikoyo na Prince, bakar etelemi, toyama bloc. Ntango na tokomaka na matanga, napeti kaka Dikapu mbote, napeti te na Jordan mbote, totelemi kete boye, namona banana bal. Beta na bal, beta na bal, parce que moto atie moto mal à l'aise ezalaki Sele. Beta nani bal? Sele, basele bamata, obike basota bamire. Nayaki na moto osote ndeni? Moto etikala wana te. Angola otuna Angola wana bien, faut kende na base mo otuni Angola ayaki ndenge nini. Kota to bapolisier bandoya te kuna, bato bandoya eza bapene. Il y avait Patrick Ngubi à l'époque, il avait ça la firage. Patrick Ngubi, on a fallu bango tout. Ngubi babunda, bitu banane bo banane bango amuti. Nga na yeka ndiko sauver. Yo ga mwa moro. Nga mwa ba benga mwa moro, sta na yeka mwa moro so ina fima XOR. Abwaka ba moto. Ota fima XOR te. Totala, tozosolola ngo, tozosolola mwa moro sa ye. Abwaka ba moto, donc panzana donc na biso ekenda mabe comme ya bamila tolongwa ya kolongwa kolongwa. Soki nanga kutu Gaspard Love azalaka na image wana mais aboya kotiango. Ok. Cambodge, oza image oyo bato bato bamona yango na jeunesse nazala mwa un peu turbulent, azala chaud na musique wana, opesa bato somo ya kozala mwa chaud wana, bon nayebi te, totuna mwa question, bato ebele balobi lisolo babetaka ya héritier ki abetama na ista, ezala héritier te, ezala yo. Oui, wata so atelemi so aoseka fort. Balobaka basombisa héritier wera peinture akende otya, alors que so yango ezala moto aprovoka to asala yango ezala Cambodge Ilele. Est-il vrai? Non, ete ezala ngai te. Ezalaka toye na Chitemba, alerte générale ebimi. Ok. Bawidi, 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 bawidi. Déjà na beta communication wana ya Y3. Y3. Masa wana pe ba provocation ko rate. To frère n'est pas tindelaka yango. Biso za na héritier. Oh, oh, griffe biso bani. Oh. Non, yo, on doit provoquer biso bani non. Y3. Bon, be vient to lata. Bi oso calculer awa. Et ça faux. Esali mwa sho babimi bana tolanda bango ya kolanda na bavoiture ma tina cimetière ya Gombe. Donc sali bino rien. Oh te yo to bando provoquer o. Oyo eza kobina kobina eza musique ya tosala. Kala kala mabe. Kala kala ata kotala na miso boye ce que o provoquer. Kotala mutu kala miso bo provoquer. Ah mais oui kala eza mabe. Pourquoi otala mapwani? Otala mapwani. Biso to sola te boko talanga. Donc c'est o o oluka ba problème. OK. Et atali bi ya bini na ye. Trois ya vraiment na wala sa biso mala ngo. Ah. Ah. O ba problème ni nyango. O ba problème ngo. Ako ngana héritier so ba mana o ba problème to ba ta ba bunda chaque jour. Na temba. Ah. Ngana héritier ko il fallait ka to kabwa. Oui, etikaka muke to bomata mutu. Na bobomaka déjà moto mpo bobeta chaîne na motu. Akufa te. Akufa te. Mais azalaki entre frontière ya liwa na vie. Mais kasi ye moto alukaka ba problème papa. Ye moto alukaka ba problème. Nini etindaka nani excitaka moninga mpo bolanda ye? Etindaka aya na kanda makasi. Ya bloso ya vie ya salopette ya vie na ye. Nayebisa moto alongoli yango sito. Ah! Alerte ebimi mpo balongoli eloko ya vie. Eloko ya vie donc. Kande Mathieu. Master yango oyebi ke oyebi nga tokabani héritier wana héritier bisinga toki fasi mpe na se moko kote kuna na se bambila bayaka tokima tokima héritier ana interne il est en interne ana interne wana baninga fa azongaka pale wana na fanda chez héritier na lemba wana te nga fa azongaka pale na te nga fa azongaka pale tofanda biso wana te nga fa azongaka eh papa natika wata ba 2 heures nga nazonga na koti na car nazongi obike na beti pipi bafungoli portail na koti car eh papa namona namona minduki oyo namona wana eh bambila bafanda ba tunnel bafanda donc te na lemba na palais mbila kota na yebisi yo bazwa ngai baso circo bakenda na circo so boleki soko mbila ayebi soki oyi moto bobeti wana akufi azali mwana mokonzi nayebi te papa ata mwana mokonzi te moto bobetaki wana banini tokende ko aki bamemi yo bazwi yo moto bobetaki wana akufi est-ce que oyebi ke moto bobetaki akufi na kaka kaka bambila siko baloba no bon circo. Excuse. Et c'est pas ça comment héritier aya ko ba po tomonaki. Héritier azali na inter nga ayi bakangi nga kuna nayebisaki afana awa ti oyiki biso mpe père mpe azala ye nano mare mpe matembe mpe aye wana banini te ta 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 eloko mpe bimi bafuti la. Ok. Esi bango azalaka makambo awangana mabe rien tellement mpe moto yango abetamaki moye mpe areconnaitre bato. Oyebi te. Azalaki botuni songo azalaki nga azalaki makambo wana te, mama nayebi yango te. Elelo ministre, lelo totala musique yango ndenge ekomeli. Tozomona bato ebele bakomi na ba impolitesse moko, bazofingana, bazolobana ya mabe. Lelo tu te dis quoi? Est ce que il faut makambo yango ezonga? Est ce que te fe ezonga nano, fe ezonga bon bien kaka mpo biso bamama bakimia tokoma toza na poto bongo. Donc ntango mosusu bato babukana ta bamaboko, bato bakanda lokola biso boye mabiti solo ya masiti obi ere mo natala internet mo natali ma te tofanda na biso na poto pa. Voilà. Oni poto esala biso bien. Ma culture. Intégration. Intégration, tout ça, ça, voilà quoi. Dans la vie. Comprendre, mais so bongo te ba bakanda mosusu emata omonaki moto mais yo boza na rapport moko te na ye, aboyebani te, boa na quartier moko te, bokolo esika moko te, boyebani te, ozodasa kofinga moto na TV, moto oyebi no te, mpo moninga po abundi na miziki na ye, ayeba ye na miziki na ye, yokomofinga ye abongo. Soki tozalaka na kine me mabe. Voilà, mais mabe eza eloko oyo tokoki kolinga te. Bandeko na biso oyo bafingaka bato na, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, botika kofinga po parce que eza eloko ya bien te. Merci surtout na baoyo bazocomprendre lelo ke makambo ebele faut bachanger. Age ezokende, oyo tozosala lelo ekorattrape biso lobi. Lobi eza image mosusu. Toza bomona ilele ministre Cambodge. Excusez, bocomprendre nga, bocomprendre nga vraiment que bagrippe ya mikolo. Bagrippe eza mwa mikolo trop. Et lelo tomoni deux dates, ilele le 15 na le 19 juillet oyo ezolobela. Eza deux papa oyo ovanda na baentreprise na bango, oyebi. Et lelo tu te dis quoi na date ya le 15 d'abord, mpo yango nde ezolalala, ezosannonce? Monsieur, donc totika na combien de jours? On dirait bajour j mois 19, 20. 20, ouais. Nayebisi yo, Arena Grande Paris wana babillet de vide, ayebi. Etikali presque 1000. Voilà, tobe nzela moko. Donc ntango soki orchestre ekoya, eza place eza 9000, soki otie na force wana ekoma ba 11000. Evimbi lisusu. Ezalaka bongo te, place ya site. Ezwi matama. Place ya site 9000, bongo soki force bokonza force te. Te, mais nyonso ndenge basali yango na format concert, nde so abi format concert ezala na force nyonso mbala moko, donc. Donc roi de la forêt, donc ozala mabe, retour ya roi déjà. Donc wana oyo eza makambo na ye, makambo le roi de la forêt wana, makambo na ye erataka te. Baplan eza cope na ye. Kozala plein neti phénomène bosala le roi de la forêt. Parce que lelo tu te dis que obeta, parce que asala appel na bato nyonso oyo. Wana orchestre na biso, papa, obanga te. Tu te dis kokobeta d'abord? Banga te, papa, banga te. Zela mouvement ya torépété na bango, mouvement na biso ti biso okembe na mouvement wana ti. 7 ans, ah, ça va. Obeta, obeta disque te? Obeta disque te. 7 ans. Nayebi ti première partie fo nazala ti première partie wana. Est-ce que lelo tu te dis aussi que ozala mwana maison mère? Mwana, mwana Wenge ti, oh, mwana, mwana Wenge. Empreinte te, ozala mwana mboya. Mwana Wenge, banga afana wera 7 ans na mwana Wenge bientôt. Nayebi ke oyo petit na ngai lele moni. Nayebi otanke vian petit ya Bandal. Ayebi nga petit na ye ya Bandal, musicien na ye mpe nabeta na mouvement. Caché tempo, oui, raka biso wana, est ce que etikala kuna? Nabeta na disque te, mais nabeta baconcert ebele, na voyage mpe na maison mère te. Naki miki na ye te, nakenda bagabon, nakenda babraza, nakenda bapese ebele ebele. Est ce que lelo papi lokola ndima otikelo? Yama aondima, andima te ndeni naobeta, papa, naobeta. Tozosolola, bato tu bazotala. Tuka boyebaki nakozala ilele Cambodge. de la partie. Lele Kambaje akozala de entraîné dans ma bien. Siko le wadi afona obuli siko akota na nini? Ye mpe komota stratégie. Akota na cheval. Akota na moto. Abima na nini na Bercy. Na Bercy. Na se ya mabele. Abima nayebi te soki ouvert obima nini. Bakobima na eleko te boye. Ah papa. Basundoli ve likolo va pumbe. Via kosala eloko moko mpe oyo ezala te. Eza quand même grand arena, Paris Arena. Ndenge na boule je akota na Lyon hein. Soki tokotala mbila ngo akokimisa. Eh, 20 ans na stratégie. Est-ce que bike ndule moko tobeta par fort na BCBG? Bitone alinga ya mana Lyon. Tigre vraiment ba tie chaîne vraiment ba nini. Pourquoi ndule na beta mate? Mais ezalaki stratégie wa ndoka. Stratégie Vincent na o tigre vraiment do ba tie ma ye moko na banga. Ah ouais? Eh. Tango da ma tigre vraiment na ba kema na na zo ba tigre vraiment ba ni ba tie ma chaîne akota na ye vraiment. Ekeka mabe ndule ya na kaka. Na biso na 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 arène ekeka mabe. Te vie vie okota ta na éléphant. Banyama wana sauvage est-ce que ezalaka permis batambola na na Paris? Beta bango tonga mo elembisaka bango ta mosusu 30 minutes ezalaka ti. Tokotala kaka Nsone de la forêt, merci. Tokozala entrée na yo bomeka bomeka mpe bomeka mpe kotiela biso yango mwa extrait ta entrée ya vieux ekosala biso te mwa surprise wana bobombela biso bokabela biso ata mwa papi kakol kabela biso ata na ndambo ya lisolo tokoluka yo tokoya koyamba bino na aéroport c'est deux je crois. Ebiki ntango nakende koyamba Vincent balo na aéroport ebiki Vincent abi ah ilele Cambodge soda moni sebondo te bino to ozwaka moloko na ye wana ilele eto sikoyo ya yama tokoze na yama tokezo Vincent afandi sikoyo na café moko wana na ba golf kizola ba Claudine Kina Vincent so abeta lisolo nga te mi kuna mikambo na ye sikoyo prise abimoni ye grand soda Cambodge grand soda oyo nga mona te mi oseka kala bi ah prise abeta lisolo misa bato Vincent abeta lisolo na yo Vincent le roi de la forêt Vincent abeta mbote te Vincent abeta mopesa mbote nga Vincent opianga mbote ndini ça va apesaka bato mbote te prendre tomoni bato ebele badeplora yango mpe na mona ok wana sikoyo yo bilete alingako te malingako oma bonjour prise kara ok stratégie eza vite ma formation mo baforme na esprit makambo tu otamona kuta karasela te nalaka duka nayaka mais kona wenge tano fanda monako donc bajo omonanga na bayuma ils ont multiplié l'esprit. Donc chaque jour esprit ozokola esprit ozokola après lion ekoti mama na nzoto babiki wana e moto mabe ye kuna botushaka te soki bokenda bolembisaka bokenda ngo madu. Différence yango wana entre wenge na na quartier latin. Différence yango wana wenge na quartier latin. Koto kuna ezalaka mwa duko to lion. De la forêt to na zamba te de la jungle te. Félicitations à bato to bantouraka bureau surtout Golf Kizola, merci pour la campagne depuis tout le monde tomoni ke na mabele 15 15 makambo ekozala ebele tokóma na biso na hippodrome mpo tokóma na suka ya émission na biso tokómi deja na suka hippodrome. Wana bisa evide fatilanga dumo likolo wana omoni mona hippodrome fo dumu mpe elali na drone elanga likolo otelema likolo ya bato to nini oyo ozokana kosala osali te na ndule eloko asikia te papa obeta to papa boza mwa de ome ya te tobetaka tokabola ti yo na champion champion koya te na hippodrome na biso komeka kutu ya te aya te pourani aza quartier la te aya te pourquoi ya te yata wario oui aza wario ça veut dire boso wario alongwa mwana quartier la te alongwa mwana quartier la te. Lele nga te ye papa na ye kuna na mama ni. Ah, mama na bino quartier la tête. Papa bino Kofi. Biso tobeta hippodrome na biso, tolingi ba problème te. Totika biso tobeta hippodrome na biso, tobeta yango kitoko moko. Eh! Ntango efakali tokoya. Eh, mama na ngai. Nde na babeta lwa wana ezalaka na bisika bisika eloko moninga beta ngo na malembe po na babeta ngo sikoyo koleka kopi ete kopi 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 eleka original eta bongo na kopi na elobi obeta yango eza eloko na ye ti plus koleka yango ti sikoyo na basa biloko ya sika mosuki elengi yango atomba yango so oyo obeta to mama na ngai ntango wana papa hippodrome de 25 le 19. Eh. Bosomba ba billet déjà, donc bosomba ba billet déjà, donc billetterie eza ouvert, bafungola eza billetterie, donc billet etekama mpe. Mais pourquoi bino bozwi rôle bopesi champion na place moko wana obengi Royaume? Est ce que na hippodrome de Vincennes bato bazalaka pembeni na Fally bakozala te? Baya, tobengi bango, boya ebele, bawario toza na besoin na bino, bagaulois, baspiritas. Oyo moto abeta kuna ya nani? Légende, père, le vieux père agbada. Nalobi champion. Baspiritas, bawarrior, bavillageois, bailele, nga mpena bato na ngai te. Wana bafani. Bacindy Love. Cindy Love akoma. Bacindy Love, donc hippodrome wana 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 eza légende, moto aleki bamusicien tout ya Congo banda Congo ebanda na baalbum, aka ye moko Koffi Olomide. Voilà, succès Pao Mokonzi songa mbeli. Est-ce que vraiment eza dernier concert ya carrière ya Koffi Olomide? Dernier concert poani? Oh, dernier viaza nanu alembelembe papa, bokobina, bokosepela. Mosi overa bobiene mpo a génération a génération multiplier effort ezo vieillir te. Donc tozala mare sindala pembeni ntangi kozala wana. Donc déjà napesa programme yango mpe, donc les 6 déjà torépété na Saint-Ouen, dans les 5, les 6. Barépétition déjà ebandi. Barépétition déjà ebandi, donc. Bobandi yango avant te? Oui, faut tobanda ngo bien. Donc papa, faut topréparer ngo kitoko, préparer boulot wana ma kitoko, calme yango, tolanda banzembo moko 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 moko. Bato ebele bazoya, bazoloba hippodrome Koffi Olomide azobeta yango eza festival. Jamais, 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 jamais. Na ndeni eza ndule vraiment, donc ndule festival te. Ntango vialo mponi bacongolais baza motema mabe. Franchement, les Congolais, non. Donc ntango annonçaki ke awabeta hippodrome de Vincennes, eke vayebaki date wana ezala, ayebi te, ayebaki atiango na juillet wa 19, non? Koka jour alobi ke le 19 alekomi o festival, festival bana babeta avant. Abengisi Koffi abeta parmi bajournal bamusicien mosusu oyo tozoyoka selon moni sikoyo mabe na bino. Selon biso bajournaliste toza, moi je vous informe, Koffi Olomide Masidi na hippodrome eza 252 hippodrome, donc le festival certainement eza na oyo mosusu. Oyo ya Koffi Olomide eza concert ya monsieur Koffi Olomide, le patron ya groupe Quartier Latin. Wana information tozala. Information faut mpe préciser. Avant oloba boye, faut otali da otali tokoti. Tobengaki, totalaki, voilà, tozwi baprécision. Voilà. Yango toyei koinforme. Donc musique ezalaka, musique na journée wana ya 19 ezalaka Quartier Latin. Ok. Voilà, donc obeta yango kitoko, donc osomba babillet déjà ebele ebele, donc mpo mpe aba kobanda banda na Ngobila na kuku ti azomata ti lelo. Baconcert ekoma ya 3 heures, est ce que lelo 3 4 ndam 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 mpo bato to basepela baba. Voilà, merci. Il est le ministre de tous les drummers. Merci na bandeko nyonso baotala biso. Merci na bienvenue Ngoi, merci surtout na mosala habillage bato bazoloba, félicitations. Totya yango mpo totindika yango ekoma place ekokoma. Na ba nyonso bakotala biso, soki bomoni image ya qualité ya propriété boye, boloba merci na bienvenue. Donc merci, merci na bienvenue. Il est le ministre. Tokomi na presque suka ya émission na biso. Il y a deux singles oyo annoncé biso, ba clip déjà eza na Il est le ministre, il est le Cambodge. So obeti Il est le Cambodge officiel, so obeti na YouTube, omona clip eza disposé wana. Soutenir Il est le Cambodge, ministre de tous les droits. Message ya suka na bandeko batali. Message ya suka ezali donc mingimingi nde bato bas'abonner mpe na chaîne mpo botia mwa force, mwa maboko, ezala bien. Tokende na makambo ndenge nde tokoti makambo yango quoi. Donc bos'abonner na chaîne na nga moko, Il est le Cambodge officiel. Donc bos'abonner vraiment ebele. Message ya bien misusu eza donc on a préparé générique ma ya kobina oda nasali de rumba, de rumba de esali bien. Nabomi bango, nalaya na bana mibale ya rumba. Pourtant naobanda sikoyo makambo neti baafro tu wana, basebeni barumba ekoya nanu te. Totiki na rumba, otina makambo ba comprendre yango wana. Naosala de générique, donc Alligator CNN. Oh. Yebisa kozala na animation. Na cardinal, obi cardinal Fumutoto Kabuya. Kabuya awuti trop loin na kombo mo bato bayebi mingi te. Cardinal botalaka te na baclip tu alataka. Nzambala. Otalaka te ngai. Cardinal alibi bien, cardinal. Ndenge cardinal otala. Ezala suka na générique. Monsieur, en plus ye mo CNN ta okotie Kabuya. Félicitations, l'idée eza très tellement bonne. Idée wana, donc bo retenir na 2025 oyo ça de générique mponga alingi babilan tozalaka bien, bilan tout dans 2024, 2025, toke male male. Malembe ti tokanga. Omona mpe komi ape na tiango so na coffret moko comme ça, kaka basingle, single, single, single moko moko, après ekoma ata 6, 7, allez, tongo na coffret moko ebimi, ekomi album. Vraiment idéologie. Une très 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 bonne idée. Na banyonso balinga batala o message na bango bazwi déjà. Donc 2025 tozela deux, tozela générique na melo mo afro. Melo mo ya afro. Bayeba yo partout, bikotako totalaka te. Voilà, merci na ndeko nyonso balinga Il est le Cambodge. Mo baremerciement na yo mpo. Baremerciement na ngai, napesi baremerciement na bana Paris mobimba nde bakonsommer Rêves à moi, esi na ngai eza na chaîne na ngai. En tout cas merci na force wana. Donc bolemba te, bos'abonner ebele ebele, bopartage yango mpe esalaka bien. Donc mingi apesi mbote na baoyo ya ngai mpe nazalaka na bango. Apesi mbote na Gilles Branco, napesi mbote na Yannick Branco na London City, napesi mbote na Emedo Sambi Sambi le Emedo. Mikolo namoni Adonis, fils du colonel, Adonis, fils du colonel, napesi na Sege Mbambu, Sege Mbambu ya yango wana. Donc namoni funa kotisa bato ya sika nano, bato ya kala nano bozela mwa moke ndenge système bango. Nake na Londres, napesi mbote na Mirai Ilunga, Ilunga, Mirai Ilunga. Donc napesi mbote na Laetitia Kintona na Londres, kuna mingi na Londres. Nabotikela nta napema na moke na Londres wana. Na Londres namoni eke bien. Sucre. Sucre, Londres sucre wapi. En tout cas merci nde bato tout, merci na merci na yo mpe ndenge opense. Merci beaucoup, merci beaucoup. Voilà, donc napesi mbote na Bienvenu Ngoi, napesi mbote mpona papa Cyprien Ngoi, grand prêtre wana, wana père na biso. Donc ekini nango, donc ofini toujours na matolo. Voilà, mesdames et messieurs, merci na bino, merci na bayo nyonso bapasaki e bazwi temps ya kolanda émission na bino, émission na bino Le Goût du Beau. Le Goût du Beau, tolobela toujours ka art, tosolola toujours art. Et merci na yo Rémi Salambi, topesi yo mbote ya trop. Merci na yo René Bola. Voilà, merci na yo Alain Salambi, merci na Bibish Balumba, merci na bayo nyonso batala biso, maître Kadi Kadima, Kadi Kandolo, topesi yo mbote ya trop. Merci na maître Toto Kumuni, topesi yo mbote, merci na maître Lola de Bruxelles, topesi yo bambote ya trop. Na bandeko nyonso batali biso, merci na yo Frank Mozingo Mongulu, Frank, topesi yo mbote ya trop. Na bandeko nyonso balingaka Patrick Masidi, bokende bos'abonner na Sa Microbe TV. Eza une chose de bien, bopartage émission na bino. Donc liloba suka, alinga aloba eloko moko? Ouais, napesi mbote na Belgique, na bana bela mpe oki baolanda biso. Napesi mbote na DJ Chris, DJ Chris na Belgique. Napesi Chiba Chibambalo, papa Belgique, nazoya yango deya Chibambalo. Donc oyebi, donc toujours famille Bandalungwa, ça bouge pas. Voilà, famille Bandalungwa, ça bouge pas. Que cette émission ezala na bino, Junior Botas. To partager émission. Bye bye, au revoir.